Botala nga partout la monde. Tala chaîne ya ko s'abonner yango oyo. King 6 de Paris TV. S'abonner awa ba film ya bien, ba gaga kitoko obebisaki. Awa na King 6 de Paris TV. S'abonner. Yo moto olinga ba stress te, olinga ko se divertir, ezozala ambiance. Yango oyo s'abonner. Mutu mutu na nzona ndie ye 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 mutu mutu na nzona ndie ata udie ata udie te kanga mutima kende kulala hima lelelele Yesu aza muyombe ye ye ye. Soki bomoni biso tuyali boyi tuyaka pamba te biso tuyaka kaka na masolo Kin 6 de Paris TV nalobi bien Kin 6 de Paris TV chaîne moko na kati ya YouTube iye na makambo na you papa you mama you elenge mwasi yo elengi ndeka mbali vous s'abonner massivement na kati ya Kin 6 de Paris TV ukumona nga en personne papa formol sans de fête luboku zoba ipesa mbanda mbote lupangu ya mutu tika matiti kasi otika makambo te Didier Sisi na France kola masolo abonnez-vous massivement Kin 6 de Paris TV Papi Bankazi na Canada Kin 6 de Paris TV Yadie Kakila Gabon Docteur Aubin Muku Gabon Maman Solange Kunusa Gabon Vous s'abonner na Kin 6 de Paris TV wana pi ukumona bisu ba oyo uzwaki nga na velo usombisi nga wewa mpo na oyo itikali nayebi zadi pie uzwaki nga na velo usombisi nga wewa mpo na oyo itikali nayebi zadi pie Ah, ngai onunisaka na kati ya bakini hmm, bakompraneke eza mama nga mposa poto we balobi bana monde entier bana mokili mobimba babi chaîne eza kaka mo moko chaîne ya youtube balobi kin 6 de paris tv kin 6 de paris tv babi abonnez-vous massivement yo moto ozalaka na mposa oseka na bagaga kitoko batheatre ya bien baémission ya bien balobi ko kobosana kosabone te soki osabone kobosana kofina cloche de, de notification te mpo ozwaka banotification na biso tout yo moto olingaka koseka tala poto ndenge esekisaka omoni eloko moko nayebisaka bino kaka ndenge ba anglais américain balobaka kere kuzarasi de trop elingi koloba nini elingi koloba ete abonnez-vous massivement na ken 6 de paris tv wana okozwa posa poto à live poto ezalaka sukali S'abonnez-vous massivement sur Kin 6 hein? babi mpo mona artiste Dolce Mukanzila ekwambara basekisi elongi batonga mokongo na Kin 6 nde omona ngai omoni baartiste oyo olingaka hein? na Kin 6 so olingi mpe baémission hein ya musique ya théâtre ba pièce théâtrale yaka no kaka na kin 6 théâtre il suffit kaka ocliquer s'abonnez-vous massivement sur kin 6 esili soki osabonne après mona esika moko batya mwa ngonga moko ezalaka wana oklike yango mpe clic donc c'est que makambo nyonso tu ya kini 6 eh, eh, ebanda oya kaka epa na yo omona mpe ngai babengaka nga mokanzila basekisi elongi batonga mokongo bawele tatsambila batoboka moko mokongo yeyo papa mokanzila omona nga na kine 6 omoni mpe papa formol na kine 6 omoni mpe bebine omoni mpe baartiste kaka oyo olingaka kaka oyo olingaka na kine 6 so olingi obanda otala oyo oh, oh, balekisa émission ya nini oyo oh, ya nini eh, bandeko na nga poto bozape na bino te heure nyonso te ata 0 heure 1 heure 2 heures 3 heures hein 4 heures ti tokóma na ntongo ya doli mbemba omona soda na yo ya doli mbemba na bande lisu ya doli mbemba omona soda na yo na kin 6 s'abonnez-vous massivement sur kin 6 obike boulot ti tokota mbongo ezalaka na objectif neti nga makasako nde naza boye kodala dama na moto aniao ah, obike obikisa petit ah, obike todami baplace. wana me yo obuka oyebeloola barespect kaka me nanyongeli yo ngai nayebisaka bino so tokiti na terrain fo botalaka terrain ozo comprendre omoni terrain ezalaki mabe ozo comprendre omoni mission na biso nde ezalaka ke toute chose qui respire mérite la mort nayebi ke ezalaka bongo mais bato wana babiki parce que place wana la police ezalaki ozo comprendre esekaki na ngai nabeta natalitonga tolanda nsima nsima yo obetaka fotoli mabe yo ozotala mpo oyebani na yo ozopikisa moto omoni biso topreta deja serment nde bamédecin bapretaka serment d'hippocrate donc oyo eza boulot na biso donc biso toza biso tokutani na belesi jamais tokobikisa ye nayebi bino moko boyebi babiso minene tosala ozo comprendre eh. tosala bamisio ba tino kabala de london tino kabala na kati ya london tosala bamisio erata te calme calme tala mopanzi boza calme okonda nzambe alalaka te tokona esimbani te mais awa eosimba alobi na nga mokanzila lukulu wuti mbongo owuti na mboka na kotindela yo mbongo na blaise mabangi blaise mapuya Eh, mwana fatundu ya solosolo oyo azalaka na fatundu eh, eh. Blaise Mapuya alobaki yo mbongo nakotindela yo mbongo eza chance na yo wana nyonso eza mbongo tokosangisa ngo yaya tokosomba lipango monene na Kinshasa tokosolola mpe esili te Doli Mbemba azalaki na Grèce azalaki na Grèce eh. mais bana bake na France alobi papa mukanzila papa mukanzila envoye envoye l'enfant à la France naza na mbongo mbongo nyonso na wuti mama na ngai hey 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 ubeila mama le mama le hey ubeila mama le yena remplacer maman nasali nini ya ngai nga nasali nini nga nasali ye nini yaya manga nde nakufaka pamba pamba oyebi yo oza mwana mwasi boza bakolina yo biso to bacriminelbomaka osala erreur papa yo Excuse, excuse, natuna da mutuna ya suka eh. Quelque part la police eza te. Eh, forma likulubeli oko ite. Na nganga te. Na nganga te. Na nganga te. Yo moniere. Blaise Mapuya kuyoka. Yo. Yaya, excuse eh. Nabelaka pamba pamba. Nasala miomie. Nasala miomie. Nasala miomie. Te, naza na kisi te. Nabosani eza kisi te. Yaya. Nayoki yaya. Ngai nakokaka posa ya eh, biso toza boyi kodimbisa nga ngai nde naza boyi ndeko na nga leya motema mama siska eh. longi ayebisa ngai nazala moto ya bosolo ndenge toza boye biso na baposi mbongo eza te mais na ndako toza na mbongo ebele yaya ngai nakusana na ngai te na ndako toza na mbongo e ndeko na ngai awuti mboka ayai na mbongo mosusu eza na yoka siko kanga monoko no papa kanga monoko kolinga te na kato gorge yokanga pardon papa okosa na mbongo kata gorge kata mandefu yo tokende sikoyo bopesa bopesa mbongo so toke kuna papa zela na terme Nasolaki lobi na Die Mulunda wana na Washington. Garçon moko ya motema malamu. Ayebisi nga abi ambulance. Naloti ndoto osali mort subite nga abi Nzambe azwa lokumu. Yo nayebaka te soki nazwa wapi. Après Papi Bakanzi na Canada. Yo ya Canada wana. Kuna raisonne mpe na racheter mwa yebana na Canada. Eh. Ayebisi nga mpe kaka meme ndoto nga bi ah c'est que il faut kokitama kaka boye. Eh, yango wana mpe ntango papi bakaja atindaki yo telefone ngai nakwaki moye napesa ye te mpo ina moyele te okozwa eloko te okozwa eloko te Mama onegligea nga eh. bongo yo Mais oboselaka makambo papa olobaka awa ki ambulance oza mwana mobali moko nga na bota. Soki lelo nga naza te yo nde oremplace nga na makambo nyonso. Na nini ya? Engola babe ko ata papa lelo aza te mama pe na oremplace pe papa. Tufila yo yo nga nayi camarade na yo. Maloba ngo yo fo na yoka nde ozoloba ti. Aye azwi Kinga aza héritier. azwi responsable na yo apesi yo. Apesi nga. Soki lelo aza te eza nga. Kasi nde mpe nalelaka mpe ndenge wana ke soki mpe lelo mpe naza mpe te boye mpe yo mokolo mosusu bokokuta na buki yo loboko. Eh, lokola elongi na yo eza lisusu na forme te donc nalukaka mpasi ngai nakoka kotika eloko oyo bino bosali na erreur soki nde na ebandeli bomoi ezaki mwana obotaki kizengi boboma ye bon botinga na kola boye na intention nini question kola nabongisa bino bolapa yo yo kobongisa kelasi otangi te oza kotiela nga motema ke nga nakobolongola bino kutu esprit wana nga babonga na nga te sika yo vanda mpo nakoba na nga nga nakoba yo koloba mpo nga mpe ata moto na quartier na mbongo na biambilasi zwa karton mbongo na oboya mpo kaka bobongaka te oyi kasi ndoki te oyi mpena ndoki yo ata mpe nga mpe bapesi nga balobi mbongo nga nakondima yo kende mpo mama ayebaka te akondi akobota na hôpital soki nayebaki yiyo nde nakanga yo okufa zoba mama papa mbo batanga mama yo mpe mama eh, yo mpe batanga mwana batanga yo oza mama mpenza yo Lucia yebaka kokendaka na mwana bakuswana oyo boza koswana ti libanda baza yo makambo bato baza nango bino boyebi te bamama lokola mama biyomba yo boya mama yo okobila lokutu yo ye soki aza mama biyombe ata aza mama ya miomi oyebi bato boyambi te bofanda na pado tovanda yango oyo oyaka na miomi na yo otambolaka yango na saki obeboni oyo alubaki nayibi iloko naolinga naluba yango nayibi kota na ndai bana baza sine te wana itali bino makambo na zala kimia kolokela bato bangambo te ambulance boye na bato awa bapesi bango bapalasi bafandi bokobeyeko te mama yo otemaka ndenge bakiti ezalaka teka mibale ya pamba otelema ndenge wana ti lobi otala nga otala nga basela bango basela oyo basela tala soki japon tala soki japon nini ozoleka po bato lupango mbala nsima baja leta yango nalobi nakoloba bino bokoti obe na bato oyo akoti ako eloko apesi oyo abimeli yo sika bato yango babaka te oyo libabi nini ekomela bato boyezamela mame Mbangu, mbangu, mbangu ekei. Ambulance, mbangu ekei. Omoni bato oyo tukoti na bango awa. Tika bojoba, tika. Wana eloko wana ekokoto. Tika, tika, tika. Bato oyo tukoti na bango awa. Biso tozalaki na nzela na mkanzila. Toza kotambola. Bango bayi babimili biso bato ya makasi bakale biso. Bayibisi biso boye. Biso tobomaka. Mais soki moto apesi biso mbongo tokoboma ye lisusu te. Biso toyebisi bango ke biso toza na mbongo sikoyo te. Balobi soki te bakoboma mokanzi na natali ndeko ya ngai akoki kokufa te. Bacriminel. Nde omoni na yebisa bango mbongo eza na ndako. Mbongo oyo totekeli lopango yo fomoli. Nde topesi bango bakende na bango. Alongwa wana botoba yo. Yo kamati mbongo opesa bato bakende nango. Nga nakuti na mbuka. Nakamati na mbongo. Tala mwasi yaya, mwasi yaya. Tukutani na bacriminel basimi bacrime na bango na maboko. Balubi na biso bopesa mbo mbongo. Nga nakokanga nakokwe. Doni Mbemba. Botambolaki bino nzela moko. Eti na ndako. Ezalaka mpe. Bino lolongwa na bango wapi? Mama. Mama. Yo finga ngai awa. Yo mwana yo mwana yo. Ateka yo yo mwana. Siko tango yo yebeke papa azaka mutu yango. Olingi mpo ya nini? Yo makambo eloko asali. Il faut que mutu esala bien te. Tala tulanda mbongo. Tulanda mbongo. Ulingi tuganga. Tala Lucia, ulingi tuganga. Tulanda mbongo. Doni Mbemba. Na Grèce alobi na nga papa Mukanzila ozalaka zubazuba na makambo mbongo nalobi te Doni Mbemba oyi mpenza zoba obimisi kafumba na sake wana bakokende kuna kolanda mbongo toteka na ndako mpo lopango mosusu yango yango wana sikoyo tokoma bafaze papa Ambulance, tosala boye. Tosala boye. Kendi na société oyo ya coin. Négocier na bango baluwese biso minduki biso mpe tokokoma criminel. Bolole joba. Ekolekilaka nga nalinga moto ya bandundu oyo. Bangala bayi ebele miso okanga kozwa coba mobali oyo. Okobeta mbongo ya lopango yo nde okotela okokela nga esika. Ekuke komona okokela. Bakobonga te banguta baza wana bakobonga te bana nyonso moto azwi mbongo akei okotongo nsima okokende wa yango famille oyo bolongo na famille oyo s'il vous plaît ngai yo ndenge tuvwani boye tozolela nini mbongo mbongo pesi mbongo.